ezalaki kaka lokola moyen ya libere ayibi opoliwana bakoliwana ezalaki ya esika kaka po bilamba okopesazala nango bilo okopesazala nango mama meyaya tete mpe asindele yango mama meteteaaaoyo se respecte po babaki babikele mpona reciproque po biso balike tobanga yoyo moto respecte po soki yo moto respecte topinga makasi totona nzela wakokolo te mama likona molali pola te epo mwa mokebu yango tala omoni kamondanga omoni eloko tokomona eko bakilo omoni kolo ezaka bakilo ya poto omoni sika poto nyonso yoka baepaka baidona eza bango dokona kokesi mama tokebalama te otelina misonga mpe na pingi yo tosi eza wana etalina te so mama miani mpo na yebi ape na poto ye moko mama wana so mama mbela nde otengi bongo abengi kokesa tile utubana na bangona yayebike na bakoli wana kokesi mpona oyo yo oyo etikali ebongo okekokabula mama tempo mabini kokesa sali wana mbote balandi nyonso ya Mon Cœur TV bagros bisous na bino non sepe na bino nini otulanga nini je vous aime tellement ndenge bokontinue kosabone bokontinue koaimer bacommentaire na bino Maggie de moi bébé je t'aime tellement Maggie obosana te bokontinue kosabone na chaîne na bino Mon Cœur TV merci lisusu na le Dieu tout puissant apesi ngai lelo occasion ngai na bino lelo tokutana tosolola napesi nzambe wana merci et pourquoi pas la patronne ah oui bakadula osiliki kosika te po tosola na biso lobi awa nde makambo la patrona Iran Congo mwana suka yakami mama mikolo western mabungi nga te nakozela mon papa le millionnaire en kilote Mano Kamau Abigail Mbao je vous aime tellement sans oublier Adungandu porte-monnaie magique Remi Ngando je vous aime tellement lelo na sango na biso ya mokola lelo naza na invité na nga na plateau lelo mbote na osenga na Paul Mukenzi mwana suka ba Paul Mukenzi afongolela nga to eba invité na nga lelo mbote na yo Ritiana mbote maman bonne santé très bien par la grâce de Dieu. Ritiana Mibengi, je suis coquette, nako défendre coquette partout. Ritiana, lelo tozomona likambo yende kona biso coquette ndenge ezokengele. Maman Mélanie a témoigné bien que apesaki biloko epa ya coquette pour na ba femme na décembre ba sepela. Mais ekomi epa ya coquette donc d'autres baka a détourner biloko ba mave. D'autres part na kota la ndeko na bino ya théâtre. Monite que d'autres part coquette a solité. Maman, ndeko na biso coquette, bien sûr azwaki koli. Toyebi biso soke ndeko na biso azwaki koli. Siko tant koli ye est arrivé azobela. Asani akufa ake kokoya kuna poka nani pona koli, non? Ninga so bande ko bela. Abande ko bela yango koli ezali. Ritiana na kati wa mukete la langi ko binde ko na bino banda ko bela tandis que to moni ke na kati ya koli coquette afongola ki biloko pe azu biloko ya ba veuve alati a tourner nango mais yo lobi coquette ande ko bela ndenge nini bilamba oyo ya bia ko bela mais apandi koli abimisi bilamba moni te ke mensonge za wana non na tala mama so likambo ezali photo lobaka likambo eza vérité ye moko mama wana tita matinda mama Mélanie etali na te so mama Mélanie mpo na yebi te na pe na poso oyebi te ye moko mama wana so mama Mélanie nde otengi kombo abengi coquette atinde utu vanga utu na ba voice ayebisi bien na bakoli wana coquette pona oyo yo oyo etikali nde ebongo oke kokabula mama veve sko mabeni coquette asali wana ok oye asali longo émission maman mukolo lokwa yoko se émission ko tamwa mukie ezalaka te oui asali émission te parce que ba maman veut ba déclarer to moni moi si un ça souci a déclarer moi si a polulu bande ko na bino peka batu ya théâtre oye abeti mosinzo to benga ngo bongo ya mosinzo ezaka batu na bino ya théâtre nde ya zwi ba biloko batindeki pona bango ya zwi a tourner nango au moins te que d'autre part coquette a solité mais to yebi aza moi si a poto na obi
Comment la mission coquette, as un grand star, oui, as un star, mon nez n'a yébani partout. Oui, na maman qui a le coco benga ta inie do. Oui, na a yébani, a joué presque na ba TV na ba internet, a yébani partout, et donc mon tabou coquette a zati. Ok, mon tabou coquette a zati. Et zati que ceux qui donc ni les zati que ceux qui m'ont un biso azan la passe, donc tellement zati na maladie na ye, donc a ti comme donc na ba traitement na akoya pona koli non akokufa pona kolate beaucoup na miso be koli ne ezali ba koni ezali ya teke mama mukolo kwa ye so be mo sa pululu ba ono so ba mikolo na age na bango ba so ba mo ba salite mais surtout tali bien coquette aza semé qui a moi si abasa susu bango nyonso na ba veve nyonso ba dadi et tout ma tomoni balibi koli ezali mais koli ezali bo pesa bango koli na bango lokola bozolo ba koli ezali bo pesa ba veve koli na bango parce que 8 ans de décembre à février maman nga so pas à semer aza beau plus mais je m'en fous et tali biso to yebi biso to yebi ke coquette ba kone eza na mabo one kute eza et pas moi na ye moko ya théâtre. Ok, bakoline ezali ndesi coquette okena koliwa ye moko to quelqu'un to aza star munene e moto na mbo na propre mbongo ne moko abimisi pe aso pe bilo pa kina ba veuve na ba orphelinat parce que moi de personnes ni so pe bilo mabia ya tina tena okena moi obengi yango ntina te na langi obi coquette asalaka babiloko ya minene abimisaka mbongo na ye akende yango na orphelinat na baveve mais pourquoi pas kaka koli oyo nayebi te ezalaki combien de kilos et tout ici coquette esalaka coquette abima lokola moyibi pour le moment tobenga ye moyibi parce que ayibi adétourné biloko ya bamama veve pourquoi pas ezalaki ka le seul moyen à libérer ayibi te po koli wana soki bakoli wana eza via coquette te et si ça passe à coquette te po bilambo coquette azala nango biloko coquette azala nango mama meyana te dem te atindele yango mama meyana te te mama oa mokolo c'est respecté po babake babike respect eza réciproque po biso banike tobanga yo mo c'est respecté po soki yo mo c'est respecté tofingo makasi totia na nzela oa mokolo te mama likolo nango na lingwele kola te et pas moi mon kebu yoni mam tala omoni comment nanga omoni logo to comprendre bien pour ba fino sur tête omoni mkono sur tout nous c'est ça ba fino sur tête nani ya poto omoni sur ta poto nyos tuka ba fino et pas ka biso ba tête to sel bango babi sola basola yo chico bato babi sola basola yo soli basoli yo batu ya théâtre d'autres formulités que bino moko nde bozoluka quand ranking to conflit na basi ya poto to na ba mama ya youtubeuse na problème de garantie na bon parce que ezalaki azozaki na likambo ya Gabi telongo na likambo ya Gabi yeto moi susu coquette abimi to to mona pe ndeko na biso mususu aba oti ko publier ye mu talk show donc moi ntike bino mo bata théâtre nde bozo na ibité na loba na sens ni batu ya théâtre en tout cas mo panzo na bota na kawana moni teke ju sa bien te batu ya poto no sana bino ba comédien on ça kitoko temps na bien ndesi histoire ya Gabi wana ya Gabi sengi ya Gabi afinga bata poto te afinga ba mama poto te o fardo yana biso amemi ya Gabi o afinga bata finga bango te bon nga mambo tenga ngati na yebu na yo defend de coquette tala na linga ba jeter na coquette omonga tina ko maboye ko bonga pana yo ka lenga théâtre ozi coquette ozi coquette ozi Barça Naomi Barcelone ozi mimika bonbon de temps na nota bon na TV et puis ça pour ça ya jouer au ça théâtre donner linga bon te va donner les abangwa donc pour na coquette maman to be bana mabe o seli mission ngape na mission na fingi yo donc c'est ça wana eko makambo kofinga wa pole mukenzi na montende ina kabwali kambo ya ye moko le mningazo maboko bank bicycle tonalio awande na yebite na loba ndenge nini toki no ritiana tota no mo makambo délire ndenge zokendele d'autre part coquette abanda ekobela maladie to maladie otobela mingi na Congo za malaria ba typhoïde ezwaka nango 5 jours ya traitement au moins que coquette esika wana asoli bien te maladie ezui 3 mois omoni te eza louche il y a des maladies babite que tellement avec traitement malaria ça la 5 jours ce qui 3 jours et maladie sortie yo peno komela opete
obandi bafe obandi bakira malaria obandi o esimbi to zonga besimbi yo na ekomela ote mais et ça à 3 mois t'es d'autre part tout a bien maman et ça à 3 mois et ça à 6 mois et ça il a ne ba koli na ya mazali pour que tu vine et si na ba koli na bilamo pe ina no ya tina na luti pour sauter bilamba wana eza tina te pour e bon ça peut via coquette tela na ba maman on peut pas makaki ba maman ya nzala ba maman nzala pour bilamo ina no tina no te otomoni la mama basali peka ba jaune et non sens te hein pour ni boita doza na mawa pe ya baninga zabe na susi ya baninga tita uye mama na poto kuna atina so ba poli soki leki pona coquette te soki pona coquette te nani kai ayambaki bango te c'est bon banga baye ba bango te oh boni bo mama bo na ba mama nza soki comment me na soki nani excès de panama excès de panama soki nani yebe ku te pona poso yeba communauté o ba n'importe quoi sur bat yo nani ozana onani toyebi o petit tala omona ogoli kambe comme ma caméra hein mama comme ma caméra na ba TV na ba koli wana aba bozwangu kaka ndeka bo bandai na ba presse to yabi kaka tina caméra pe na ba kona bino pozwa tina kata caméra pona boy to pesa te bokima te encore bino boluki makam bozombe tina suka po eza malamu te ata même ata l'église ata mata l'église va passer ba te ya so lobo rozo epesi o kuna yeba te yusko opesi fo ba nyonso ba yeba ke otinde biloko nini oyo tinda ki wana o ke biloko esisa pasa koketi to moni ango te mama za mukolo te se respecter na azonde liko na ngo lingwele za mukolo to so pa mama se respecter po to limite to makio te za mukolo mitsa na place na yo po to finga pe ba nto pe mwana to pe ba no ba lingati donc encore pour ba lingati to ma entre na ba no na biso te za mukolo mitsa en place po bilamba pe za pe tina te no pe mona ke longa pe te o bilamba o ba ta poto ba bora kuna da so be mde ba lata déjà ba tiko na ba jaune na ba sate déjà ale yo zi o loko na ba kole mama so tala ngata pa matata $100 pe komata na kolota $100 pe koma pe te aloroti so pe comme so pe 5 euros so pe 10 euros ayatini emballage ya otina kota pe osambusa coquette mama pona coquette oya mabe biso ba coquette ofingo makasi poto fingo te se respecter ok toujours que des cas émission ya biso balobi ok c'est respecté mais l'autre part côté on était bolingo ezate na bato ya théâtre kaka bao bazaki basi na bino bango on appelle lelo ba balukeli bino esika nozomona te totala bien obli obengaki ba seme mais lelo bango ba balukeli bino ba balukeli coquette mama ko baluke en coquette eza ngolwana ti ata na bibe penza pe ba balukela boso so ba baluke coquette ma bezali ba balukele te biso toza pour coquette to linga muzoba te tolinga buzoba te oza mukolo oza mwa mukie soka olobi ka pona kokoti toza to fingo makasi donc c'est respecté donc excès de panama na ma cœur sensible bon na ndenge bakoteli yango basombi likambo yango koloba nini mpona mwa bamama youtubeuse oyo basombi likambo wana tomoni cœur sensible tomoni excès de panama tomoni eya na bango aza lokola nini batie babote na fingi te na lobi bango nyonso wana basangani mpona coquette mpona yo ndenge omibengi je suis coquette ezosala bao ndenge nini ndeti nga mpona ndeti cœur sensible moi cœur sensible ti ntongo asalaki émission afingi nani ya na biso nani Gabriel afingi ya Gabriel tala naokekani yango na sele émission me naokekema anga baotika te cœur sensible omukolo te yaya likolo nango lingwele aka yo mesala mpona kofinga so bafia théâtre biso so tofingi toyebisi yo ale baconvocation eya nga na ozala convocation eya otinela convocation nga siko nakota makala boni boyeko esi botuli daya na poto kuna botuli kuna na mibali na bino ese si bomona daya biso deja tobeka mibali na bino tolika mibali na bino te mibali na bino na poto kuna so bamoni biso bafia kini baotremble oki biso na toluka bango te bango nde baya koluka biso toyebi bango te bango nde bayebi biso mpo
faut parce que biso toi ba artiste maman cœur sensible c'est respecté on a mis sur tala mais au final toi na caméra pour moi c'est ya a baloba vérité bi vérité a balobi vérité tala ka pipi la mukie oyi kosikate bazela kosikeza tabi ekuswa omela mai etant pipi la mukie oloba babi ya biso nginazo vérité babi awa na internet mtakota kachote mtakena abite awa babi ko piquer ba crise na ko sambwande awa to bana biso vérité. Et tu sais, pas la masala qui est émission, ton monnaie, tu as besoin de mon sima, ton monnaie qui opère les amis de Ibutu, mais bah finga qui va tout nion sur na bah Ibutu, yo ton monnaie qui na matanga bah Barcelone bah ni no la nion sur score, yo ka kindenge ni koka bah fingi papa o yo zakana ye. O tombe pa na kwa moi malamu. O bi tite o ngana yo ka bah fingi papa na donc au moins tu na telemu c'est grâce à Ibutu. Donc on linga buzo ba de papa Ibutu. Maman soki mutasalo mabe soki omoni osele miso tanga koma mutasalo mabe tika ko sanisa général nyoto biso nyoto batatete ko sala ngoti pe en plus pe ozuno yo so do ana poto na papa Ibutu bwande mote papa tala moni Ibutu ana kilo ma ba reso zango yo tema OK donc yo kuna na ba to yo na poto kuna pozo ata 5 euros au bundana o lamka kato sa ba kai mais papa ambiso avandi alene ka po momo mbongo ye donc na relation ya sel donc si to ba na théâtre yo zakati aka yo zakati mama c'est respecté pona Ibutu ko to fingo makasi pon omoni na bo ngane so ngana olinga te ba maman mo ba lingole si ba lekela tangu na poto ba ko fi so ba théâtre simba. OK, Ritiana kota fait moi mukie Ritiana tozo ko li soute ba bi Ritiana tozo ba position na ote ba fa na ba mi tu na Ritiana tozo mona li soute na TV ya kino bungi to e ba te na minute Ritiana yo position na yo za ndengeni manduki otali si bisikana. Bon. Pour ba kosi là ou bien nini et ça trop dire. On peut pas compter à retraite. Babi na filé ba fali avant ba bimisa clip ba kota na retraite doit se concentrer à pas bimi na mona teta liba na ba dozo mona na te ba fan ba leli ba bi Ritiana zo kana te Ritiana zo mona na te to yebite za ka bo mona longo e pa sali si mo eloko na ye to yebite mo coulisse comme so sel c'est eloko na yo ngana lo bango ata mo simba mbongo lelo nde na otiko fonsa te ko ba loti lo on nous tient limite na miti limite te na fonsa go te go payer la charge kwani na fonsa go te nazali ta nazaka na Ritiana tombe mona papi cocaïne o asala succès et pas nyo quand dans les grands talents quoi nyo quand papi cocaïne c'est mon père na moi na liboso a mwasi wa yeba ta semo kinaye donc na linga buzo batte na ba papa na nga na linga buzo batte na ba oko ba o na basanga pona za omwana makambo nga lo bebe te omoni nga na lo ba mabebe te parce que na bege mais tout le monde na koti makambo yo na moni trop c'est trop to sama likambo biso to yebite ndesi cœur sensible émission mo landa ka ba kinini ke alobi ni ke akoti na bibala poto auto bibala poto po ba bima na ya gabi auto pe ba sa poto o ya sida na boba bima na mona ya gabi kwani kimtema bebe donc c'est que yo pe ne ba nzoto no parce que yo pe oza sida ko ne ne ke mni oza sida c'est que yo poza sida yo poza maladie c'est que yo poza maladie comme il y a maladie wala bi vérité de vrai comme il y a maladie Ritiana wana tozo ke na fin Ritiana moi il oba esuka c'est trop dire ande to ke de moi conseil na yo ko pesa na ba maman ba basi na bino ba semeki na bino moi il oba esuka pe moi conseil pas coquette c'est pas maman ni moi ba dédicace na yo bon nga conseil moi na pesa kaka et pas ya na nga no kansa no coquette ya zamte ma pio ya ko sa te misote ko sa te o babani recteur verso soki ndeni na ngo ya lobi ko sala te yo tike la biso so be droit de réponse ne le fais pas kozo c'est droit de réponse o maman ngelo wa yé am kolo li kolo ngoli ngwele muswamba le shake na poto donc ça droit de réponse na été biso to zanto ko sa charger na ye maman Mélanie
mama wa mokolo soki asali mwana bon yo osepela nango osepela nango te ako yo osepela nango mpe te tika mpe kosambusa mwana moninga po kokati mpe naza wana ape na babosi ne mpe babota mpe mama ne mpe abota ndeka yo mo mpe kaka nobota na mona okota maternité ne babota ye donc c'est respecté mitia ya place na yo mitia ya place tala omenga ntango mosusu opesi ntango mosusu 100 francs ok kuna kote mosusu bite nga uti napesa kuti ngana na 50 francs kwani utosi opesi mutu 10 francs oke una ote napesa mutu 100 francs ya malamu te mama za mokolo se respecte za mokolo Ritiana siko mwa liloba kote ya bamama veve oyo mpona basemeki na bino bazalaki basi ya bandeko na bino bato ya théâtre ko mwa liloba na yo bon mpona bamama veve toke mosika te mwasa ya pululu mama wa mokolo makasi tala na image ka obime contre jo mona na to meno mabe makasi bosi kotala obwana ondenge donc c'est quoi fauche donc ndeko na so pululu soki alinga otango so alinga otango so na maske to so osali lisasa ne bafi bakoma osala mpo balinga mpona ndenge aboye pene namonika grand frère na pululu akolingo te mbe alinga oka po ayokeli oka moya yango atiko na bana mama za mokolo bose respecte bozala mawa kokete boka kokete wana asa kusomba biloko nepa mpe aye opesa bino mpona mokolimo ezanga ntina ya mokie mokolimo na bilemo eza ta sens te yango bosaleli mwana moninga émission ayaya bo mitema mabe bepwani boza mitema mabe te boza mitema malamu mpe kamene bakoli na bino eza mais mpo boza bakoli na bino kaka nde bobandaki on na presse ka nde bopeka na kamera moto akima te fara moto akima te ava bozongo mpo bacamion oza tosalela bemiso totali bato bato nyonso bamoni yango ti bozuzo na bino ok Ritiana mwa bambote na yo kaka bato na yo bafani na yo balingaka yo mingi bon premièrement d'abord napesi mboto na papa abotinga mon père papi Pokaina si atala kwa nyoka longo ayebi te osali ignorance je m'en fous etalinga te deuxièmement mpe napesi mbote na nga bon ye pa na bipa soki na lobi te seke naza moto lokutataka moto atindelanga bakode ovandi nalali to mpona lamuki bokode donc keve kabashika donc monsieur le roi na kati ya Paris monsieur le roi na kati ya Paris donc keve kambajika apesi yo mbote ya trop nabosani mpe te mon vie lilingo mabele donc vume na ngwende na yo sans oublier nabosani te diski du soleil diwa babi mwasa donc babi mobali ya poto ya makasi mobali ya poto ya tongo le grand artiste oyo ayebi te ase mokili na ye donc napesi mbote na mama abotinga Nana Mulenga le grand danseuse anyoka longa doto moyenga be mal la tête tout fait papa musicien mama danseuse nga mwana mama biso mibale nde ngai yo donc napesi mbote na bafani na nga nyonso tu na baoyo balinganga te na baoyo baote émission bakosepela na baoyo basepela na nga te napesi bambote alingi bino ya trop. Ok, merci cher internet. On va recommander la émission na biso. Eh, na bosani te. Ok. Na bosani te donc ba na ngami balé. Ok. Feisa Sampaï. Na visela nsilu donc ba na nga basi donc na ba mbati na telemi boye. So na soki na ba mbalo nzima te. Fierté yango wana. Oui, na ba ngami balé na za te kwa kona le kwa nani. Ba so te ba ma veva oboti metano okutuki non. Naza volonté naza bana ngami balé donc na pisa so bisou stenika pinga deoli kabana ya pisa so mbote. D'accord, cher internaute, to komi na suka émission na biso. Ok, ba mbote na ngai belé. Yeso na tayi na koka kotala ete. Oh là là, babi esa munene. Mwasi ya mbiji ya taille. Babi ya taille ya solo ye wana esa munene o ayebi teste mokina ye m'en fous sans oublier la baronne te d'accord babi soki otali ye natali ye na ka sengo ya ko seka adungando porte-monnaie magique jamais va changer
balobi le premier jamais comme le deuxième yazaka le premier adungando porte-monnaie magique balobi Remi Ngandu mobolo bimisa solo héros Nicolo Western nyoko bloqué ngate ah là là Stéphania Adou Stéphania Ngandu na pesi o bambote na yo Stéphania Ngandu na pesi o bambote belé Stéphania Ngandu na bambote na yo belé balobi sans oublier Yannick Tete Warium sans oublier Chico Batoba oh na linake mingi Chico Batoba bambote na yo sans oublier bien vieux na moko géri bon bala li tout mbuma na zolo oh là là ça chauffe pipi la muke ko soit ye moko pola mukendi ba mobali ya mwasi moko oyi ye moko mwasi ngonda miyebi bawela kate pola mukendi mobali ya mwasi moko oh là là sans oublier mon papous Gabana bambote belé balobi grâce Madera Pams na bossa na kayote chacha mushashino magi de moi bébé na lela ko kandongo partageaka na lela ko kandongo komaraka magi salango babi star na biso ya solo magi ba gros bisous na yo Abigail moi na nga partager la nga sali la nga promotion Abigail Mbau Stéphie Mbau Dona Mbau Mami Mbau bambote na bino ya trop donc tokutani au prochain numéro bisous Okolo tonga apotoli tonga okotonga na nini jaloux jaloux on calcule pas les autres on s'ajuge là-haut nalobi tongo nyonso olokaka na mikolo nyonso yotika kotongo nga yo jaloux